Merci na bino nyonso oyo bozolanda biso na bandaku na alimentation na pharmacie na boutique Nzambe apambola bino bandeko ezali magazine émission na biso La Voix prophétique. Nzambe apambola bino boza ebele bozolanda biso na plateau abateke bozolanda biso na Ngaliema bozolanda biso na Mbinza Pigeon bozolanda biso na Lingwala bozolanda biso na Matete bozolanda biso na Banda bozolanda biso na Kinkole partout bandeko Nzamba pambola bino. Merci na bino ba oyo boza ko benga biso pona ko encourager biso na musala munene toza ko sala pona ko memela bino la bonne nouvelle. Bien-aimés, nous sommes encore au début de cette année 2022. Voilà pourquoi direction ya émission aux voix prophétiques bazali ko luka basali na Nzambe oyo au travers ba message na bango bazali ko ya pona ko édifier biso bazali ko ya pona ko fortifier biso ko encourager biso afin que cette année yo au récit afin que cette année ezala une année tout autre avec Dieu, avec le Saint-Esprit. Voilà pourquoi, bien-aimé, makambo Nzambe kozalaka précédé ya ko changer chaîne. Makambo Nzambe kozalaka précédé bien-aimé ya ko changer parce que juste un message, une prédication, même de 15 minutes, 20 minutes, bien-aimé, et koki ko changer vie na yo mobimba. To moni bato ko bongo la motema, to moni bato ko yamba Christo, to moni bato lelo ba vie na bango ba destiné na bango ko changer rien que parce que alanda ki maté. Ezana ba oyo bazola na maté na ba radio baza béni, na ba télé baza béni, na ba marché baza béni. Voilà pourquoi tozo bisayo makamba malamu bandi. Des choses sérieuses. Bien-aimé, commence maintenant avec Dieu, avec le Saint-Esprit. Tozana esengo yako kutana bino moko na lelo pe merci na bino nyonso oyo gondimi ko yamba biso ko kotisa biso na banda kuna bino. Je ne suis pas seul sur ce plateau, il y a un homme de Dieu, vous allez aimer, il parle tellement bien, le Seigneur l'utilise tellement puissamment et voilà pourquoi tolingi ensemble na yebo découvrir payer et na yende toko kabola nini o Nzambe abongisi kati na biso na mokona lelo boti kana présenter bino Moussai na Nzambe tozana na plateau le révérend Paul Tati Matalanga. Bonjour l'homme de Dieu. Bonjour pasteur. Papa to sepeli koyamba yo lelo na émission na biso La Voix prophétique ezali émission oyo bato belé bazolanda biso même na Brazzaville tozopesa bandeko nyonso mbote na poto na Mungali na Talanga boza ebele à un moment téléphone na biso koma si chargé na ba texto na ba appel na bino parce que oyo ezako leka awa ce sont des choses sérieuses et des choses où ezali comme ma biso na édification et avec une vie glorieuse. Papa boni santé, boni libota, boni musala Nzambe, boni lingomba ya Nzambe. Tozo tambola malamu na lisungi na Nzambe tata, Nzambe azali kosunga musala na Nzambe zokoba, esika wapi tozali kosala musala, na kanisi yete mokolo lelo libota na Nzambe bako pambola na nzela na message Nzambe atekati na biso tokoka ko partager pour na ko édifier peuple Nzambe. Merci, je vous rappelle bien-aimé, Toyambi, le révérend Paul Tati Matalanga, azali moko ya ba pasteur na église ou communauté tolobaka la CBFC ezali ECC ba 13e CBFC veut dire communauté baptiste du fleuve Congo et par là Moussa Nzambe azali ko exercer ministère vocation Nzambe à PC4 na et avec lui nous allons échanger quelque chose au Nzambe à tie kati na Moussa Nzambe pona biso tozala béni pona biso tozala édifier na mokona lelo. Avec lui nous allons échanger sur un thème très important, un sujet pertinent. C'est encore possible que Dieu puisse encore réécrire l'histoire de ta vie. Voilà message oyo yangonde toza ko kabula na Moussai na Nzamba à un moment bo supporter biso bo mona biso mabete so to pesi papa parole un moment to katiye parce que na ba question oyo
toko leka ko approfondir des fois ekoki pe ko sunga bino na bandako bisiko bozali parce que à un moment bosenga ka toucher pas na biso que ba mituna tozali ko poser ezali mituna pe des fois ezali ko uta et pas na bino l'homme de Dieu to uti ko pesa sujet o tozali ko développer nango bana nzambe baze belé ko landa biso na moment oyo par là to éviter message oyo si tu exploiter yango na livre nini na kati na Bible et par là to pesi yo parole au béni peuple ya Nzambe to pesi Nzambe merci pour na ngolo ya sali biso lelo koleka na kati na chaîne na biso pe na émission oyo la voix prophétique pour ete tokoka koloba na tina na par ya Nzambe pour na ko édifier libota na Nzambe. Oui, c'est encore possible que Dieu puisse réécrire l'histoire de ta vie. Nzambe alingi ko réécrire histoire ya vie ya motomoko non pas avec les stylos ya bato mais alingi ko réécrire histoire ya vie na yo kaka na stylo ya oyo ya Nzambe na bomoi. Bien-aimé dans le Seigneur, nalingi ko rappeler na moto nyonso azali ko landanga bisika nyonso bino bozali na yebi vie ya motomoko te mais kotala ndenge bomoi na biso tozobika na kati na sena moi oyo particulièrement na kati na mboka na biso ezala bo baza ko landa biso na kati na Congo Brazzaville tout partout ailleurs dans le monde nalingi ko rappeler na libota na bana na Nzambe te dernier mot ya vie na yo ezakaka na maboko ya Nzambe ezana maboko ya famille na yo te ezana maboko ya ba médecin te ezana maboko ya ba politicien te ezana maboko ya ba député te mais dernier mot ya vie na yo ezana maboko ya Nzambe soki na Nzambe alobi liloba te pona bomo ina yo liloba ya suka bien-aimé dans le Seigneur okoki kobwaka elikia te une minute avant la mort ce n'est pas la mort na kanisi leki na ngai moko azana Londres dadi azalaki koloba yango une minute avant la mort ce n'est pas la mort soki otikali ata na minute moko ya ko vivre na minute ozolanda biso ko changer chaîne te olanda matea oyo une minute avant la mort ce n'est pas la mort parce que les derniers mots ya vie na yo ezako revenir epai na Nzambe na bomoi oyo akela likolo na se na lingile lona tangela bino texte moko eza na kati na Bible bazo yebisa biso histoire ya moto moko pasteur histoire ya moto wana ebandika kana verset moko esuki pe kaka na verset moko alors texte tango na tanga kango elekela kangai mingi histoire ya moto moko ebandika kana verset moko esili pe na verset moko tozali na mukanda na 2 Rois chapitre 13 verset 21 mais pour te comprendre le texte malam na kobana na verset 22 peut suka na verset 20 pardon peut suka na verset 21 2 Pierre chapitre 13 verset 20 peut verset 21 mais histoire ya moto yo esuki kaka na verset 21 Bible lobi na biso Élisée mourit et l'on ensevelit l'année suivante des troupes de Moabites pénétrèrent dans le pays. Il arriva qu'on ensevelissait un homme et voici qu'on vit une de ses troupes. On jeta l'homme dans la tombe d'Élisée. L'homme alla toucher les ossements d'Élisée et il reprit vie et se dressa sur ses pieds. Bien-aimé dans le Seigneur, malobo tango nazotanga yango na ndako pona ya ko partager nango na kati na studio awa ezali maloba oyo esepelisi motema na ngai makasi yango na lobi ete Dieu c'est encore possible na kati na vie na yo ekoka kozala changer c'est encore possible Nzambe a réécrire histoire ya vie na yo na kati na mokili oyo c'est encore possible et si koto uti kotanga bien-aimé dans le Seigneur on a vu une intervention surnaturelle de Dieu. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, ba situation tozo vivre lelo na kati na mboka na ba famille na kati na ba vie na biso ezo nécessité une intervention surnaturelle de Dieu. Tozaka kana besoin ya intervention ya Nzambe na kati na bomo ina biso d'une manière surnaturelle pour être tomo na Nzambe lolenge nini azali na makoki ya ko réécrire histoire ya bomoi ya moto. Nde loko ya kitoko oyo ngai na sepeli na yango. Bien-aimé dans le Seigneur, ezana texte moko ezana mukanda na psaume 20 verset 8 psalmiste azoloba boye ceci s'appuie sur leurs chars ceux-là sur des chevaux nous invoquons le nom de l'Éternel notre Dieu.
awa toza na se na moi ezana bato baza na bachar na bango baza ko s'appuyer ezana bato baza na bachevaux na bango baza ko s'appuyer c'est-à-dire bachar bachevaux babotama na famille ba ministre na ba famille ba député na ba famille ba sénateur soki baza na likamu na bango bayebete bakoki ko trouver solution na likamu na bango mais biso libota na nzambe bana na nzambe notre devoir ezaliete biso tozaka na nzambe ya kela likolo na se s'il y a un problème donc se confier ka ke pa na nzambe wana nous invoquons le nom de l'Éternel o bana na bachar na bango bazako s'appuyer na bachar na bango o bana ba chevaux na bango bazako s'appuyer na ba chevaux na bango mais sana bato mosusu bazanga bachar bazanga ba chevaux mais bazana nzambe na bomo oyo azali na lola azali capable ya kopesa solution na ba problème oyo mayele ya bato ekoki kopesa solution te ndelo kwa liboso na lingi na rappeler na moto nyonso azali kolanda ngai na yebi problème na yote na yebi situation na yote mais à partir ya matia oyo okoyeba ko se recadrer parce qu'il y a une voix prophétique nzamba azana message moko alingi ayebisa epai na yo ndeko na ngai bien aimé dans le Seigneur Moma oyo tozali nango ezali moma ya bato bazali ko invoquer le nom de l'Éternel. Amen. Et bato baza ko invoquer le nom de l'Éternel nzamba bazali ko manifester na bomo ina bango d'une manière surnaturelle parce que intervention ya nzambe yangwana ndelo ko biso tozali ko luka na kati na bomo ina biso. Bien-aimé dans le Seigneur. Pourquoi appelle-t-on Dieu le maître des temps et des circonstances? Qu'est-ce qui s'était passé na texte otobuti kotanga na kati na isika oyo? Nzambe ayebi ko créer ba circonstance pour na ko réécrire histoire ya vie ya motomoko na kati na sena moyo oyo. Batangeli biso histoire ya moto toyebi kombo na yete, toyebi famille na yete, toyebi tendenga botama, toyebi tendenga kolela, mais na texte ba présenter biso kaka ke asi akufi. C'est-à-dire moto si akufi, aza déjà moto si akufi, un mort pasteur, moto si akufi. Toyebi te na mboka na biso lelo na tolo batawa na Kinshasa. Makamutozo vivre na mboka na biso soki motazo bela motako salisa ye azalite motako somba kisi azalite soki metsa komi kisi ya $10 ba kisi wana ezacher melikama ko kama mokolo motako kufa otali ba dépense bazali ko sala ezali pasi mingi bato d'ailleurs mikolo matanga koma na ngwelo ka fete et comment on a fait to yebi via mwana mobali yote to yebi ndenga kolela te lokola pe ozolanda biso na yebi vi na yote na yebi ba difficulté te ozokutana nango na kati na vie mais biso ba yebi biso kaka bazo présenter biso situation ya moto et si akufa bongo moto ya kufi destination déjà babandi kokende na ye na cimetière pour na kokende kokunda parce que famille moto soki si akufi qu'est-ce qu'on va faire encore na nzoto na ye baza suna besoin nzoto wana il faut ba évacuer yango rapidement ba kende kotika ngo na cimetière bato bazui déjà destination cimetière nde na mona kana communauté na ngai soki motakufi ba koya na nzoto na kati église ba sali messe soki kilte sima ya kosala kilte sili bakamati nzoto batie na corbia rezui direction na bambouteillage oyo bangwana bazokende cimetière na lingi na annoncer na moto moko zalia peut-être vina yo si on kufa déjà ozano susu na bomoité parce qu'au Congo nous vivons pas des fois nous vivons toujours déjà batia déjà na katia cercueil basili si balosambo nyoso ba cérémonie nyoso basali soko na cathédrale soko na centenaire si basali bazui direction bangona babandi ko kende je ne sais pas quel cimetière basako kende kokunda yo babandi ko kende. Bien-aimé dans le Seigneur, yangona na ngina bisana moto moko kaka nzambe moto azali na dernier mot ya vie na yo soki na nzambe alobite okoki ko désespérer te na kati na vie direction cimetière. Comme Dieu est le maître des temps et des circonstances, il avait un plan merveilleux pour cet homme-là. Je voulais annoncer à un homme, à une femme, Oyozolanda, ils allaient en hôpital, ils allaient en Anda, quand on a situation ni Yozanango, nazoko annoncer pas une ayote, Nzambe azana plan merveilleux na katina vinayo. Même à ta famille, lobby, c'est trop tard, motosi a koufi, toza sous intérêt qui a combattu dans zoto naye, toke ne kotika na kati ya cimetière, mais soko za na kati ya plan ya nzambe, soki na nzambe lobby dernier mot na vie na yo, tu ne peux pas désespérer na kati na vie. Bangwana babandi ko kene. Nzambe lokola zalaka mettre à temps ya circonstance a créé une circonstance. Circonstance angwe zalaki nini? Troupe ya ba Moabite ba rebelle bazali kokota na kati ya mboka. Alléluia. Nzambe azamo nene. Amen. Akotisi troupe ya ba rebelle na kati ya mboka. Ba komi na cimetière. Pour ba ke ne ko enterrer moto. Bongo Bible lobi na biso na verset 21 wana tango ba moni moko kaka parti ya troupe
ya ba Moabite ba rebelle oyo bakotaki na kati ya mboka basundoli ebembe na bango bapakati mbango bango wana bakeye. Bien-aimé dans le Seigneur, c'était dans le plan de Dieu bakoka kosundola ebembe wana po nzambe abanda musala na ye na kati na ebembe wana. Nalingi ko annoncer na motomoka zali kolanda biso nzambe a travaillé ka toujours na ba moment solitude soko nzambe azo sala musala na ye alingaka famille ezalate ba miba azalate nzambe sala musala na ye po gloire ezonga epai na ye moko yango na créa ki circonstance wana po babwaka ebembe wana po nzambe abanda musala na ye na kati na vie. Nalingi na ko sakola lisusu na motomoko azali kolanda biso kotala te pour famille et rejeta yo et abandonna yo batika yo bongo na situation zoko vivre lelo na kati ya mboka na biso ezana bato ebele bazali rejeté pasteur ezali na bato ebele bazali abandonné soko totala vie na biso ndenge tozo vivre lelo na kati na Kisasa lelo le kaka wana parler du peuple wana okomona ba aveugle baza wana mais ba député baza côté wana baza ko kota wana ba sénateur baza kota wana mais ba mona ka ba aveugle wana bakipaka bango te parce que bato bazo vivre lelo na mboka oyo na ba situation moko très difficile. Au cause na famille moko boyo oza déjà abandonné bakipaka yo te batangisaka yo classe te makamu na yo akipaka yango te donc oza lokola déjà bembo se kufa nango baza susu na besoin na yo te baza susu na importance na yo te pour na bango bamoni malama ke nokotika yo na cimetière comme ça bango bakoka kozala kimia. Et j'ai compris une chose, spécialité ya bato ya mokili oyo ezali kaka ya ko rejeter bato. Bato bayebi ko rejeter bato, bayebi ko rejeter bato. Bien-aimé dans le Seigneur, na sepela kana David mwana mobali oyo alobali loba moko esimba motema na ngai. Alobi boyete atako tata na ngai to mama na ngai akobwaka ngai mais Nzambe akolokota ngai. Baninga tango natanga ka verset wana esepelisaka ngai mingi na psaume 27 verset 10. Alobi ete car mon père et ma mère m'abandonnent mais l'Éternel me recueillera. Tata na ngai na mama na ngai akoki kubwaka ngai mais Nzambe akolokota ngai. Calculer lelo na société lelo biso toza ba africain tata abwaka yo mama abwaka yo mais obebi vina yo comme inutile osomona bato bazali censé à protéger ba pesa yo affection ba bwaki yo okomi ko vivre sans affection mais Nzambe nde alokota ka bato ya ndengwana pour réécrire une nouvelle histoire na kati na bomo ina bato na motindo ndengwana nangi na yebisa na ndeko azolanda ngai quelque soit ko za la malade quelque soit ko za na problème o ezali ko déranger bomo ina yo Nzambe azali capable ya ko réécrire encore histoire ya vie na yo. Asali yango na bato ebele soto tangi na kati na Bible ata na vie courante wa asali yango na kati na bato ebele eloko elekeli ngai yawa même Jésus yemoko azalaki abandonné. Jésus peut azalaki abandonné et pas na bato parce que spécialité ya bato mokili oyo ezali kaka koyeba ko abandonner bato. Na 1 Pierre chapitre 2 verset 4 Bible lobi boye pierre vivante rejetée par les hommes mais choisie et précieuse devant Dieu. Voilà. Mokili ebwaki pierre vivante. Libango ezotonga, libango ezopesa bomoi, babwaki yango, bamoni valeur nangote, bamoni importance nangote. Mais Nzambe amoni importance ya Jésus, la pierre vivante, alokotie parce qu'azalaki précieuse, ndenge Bible et uti koloba na biso awa, azalaki précieuse na miso ya Nzambe, pe azalaki na valeur na miso ya Nzambe. Spécialité ya bato ya mokili ezali nde yango wana kaka kobwaka bato babwaka yo ba négligent yo na vie batangisaka yo classe te bakipaka yo te surtout soko beli bakipaka yo te basalisaka yo te mais na Nzambe moko aza na lola nde na ye kosakola aza capable ya ko réécrire histoire ya vie na yo pasteur eloko elekeli ngai lisusu ntango nazobongisa mate ya oyo natali phénomène moko ezoleka lelo na Kinshasa. Ba poubelle nyonso bazolokota wa ya salité ya mabe bazokena kubwaka ngo quelque part po baya kolongola bakene kotia esika baza kotia yango awa bato bazobelela Kinshasa na biso ba poubelle ebele mais likamu nazokama esika batapusu bazo biso tobwaki na lopango bato lopango topesi na batapusu bamemi bake kotia na poubelle esika baza kotia po bakene ko évacuer esika bako évacuer mais nazo mona bato mususu bayekaka na fulu wana babalisu kolokota biloko bango bamoni etezali important bazongisi yango lisusu na cité na kati ya bandako ndelo ke sepelisi nga yango amen. Ata mokili ebwaki yo na fulu nini Yesu akoya kolokota yo alokoti bato ebele biso ba mosusu Yesu alokota biso na kati ya fulu ya masumu ya moyibi ya kintoki ya moyibi ya kindumba alokoti biso na fulu ya occultisme ya magie amemi biso
asokoli biso tokomi susu na valeur azongisi biso na kati na société. Amen. Lelo tozomona kisasa etondi na ba biloko tobengaka ba bilokos. Mais ce sont des choses bazobwaka na poto ba mindele bazobwaka mais bato bazokende balokoti yango lisusu ba yena yango lisusu biso lisusu to bandi lisusu ko salela yango. Donc ata babwaka yo na fulu. Mais ça ensemble moko zana makoki ya kolokota yo a réécrire encore histoire ya vie na yo. Voilà mon frère bien-aimé, nazali ko annoncer pa ina yo yo zali kolanda biso. Kotala te sika nini babwakeli yo. Kotala te sika nini babwakeli yo. Nzambe a créé circonstances ba troupe ba moabite ba koti famille atalia la bibo ça va. Na minute yo tenge tozalia. Yese akufi. Biso tozana bomoy. Bongo ba rebelle ba bomba biso ba kamati ebembe na bango basundoli. Donc ba kunda ki ebembe na bango esiko esengela ki ba kunda yango te. Amen. De pona bango l'endroit approprié ça la ki esika balinga ki ba mema mais nzamba lobi l'endroit approprié ce n'est pas là-bas. Botike la ngai ya wana tombe ya Élysée. Alléluia. Amen. Miracle sans précédent et salemi. Miracle sans précédent et salemi. Alléluia. Okoba na troisième point tolingi to rappeler na bande konyonso bazali kolanda biso. Et que si j'ai papa Zali ko aborder pour Nabiso Zali, c'est encore possible que Dieu puisse encore réécrire l'histoire de ta vie. C'est ça le thème où le pasteur révérend Paul Tati Matalanga Azali ko exploiter par là. Azolo Belabiso point liboso l'intervention surnaturelle de Dieu. Na bandeko nyos baza komi mona basi ba komi déjà na souka. Mais l'homme de Dieu a précisé par Nabiso et que dans cette année 2022, c'est encore possible qu'il y a un Dieu à intervenir dans Katia Vinayo. Deuxième point, pourquoi appelle-t-on Dieu le maître des temps et des circonstances? Et alors, avant de passer à l'homme de Dieu parole, par rapport à troisième point, parce qu'il a sélectionné pour Nabiso ba point ezali ebele mais tolingito ke nango malembe et yonanga siko zali kolanda o comprendre malin parce que cette année 2022 il y a un Dieu oyo asa capable à recréer encore l'histoire de ta vie. L'homme de Dieu le bina ba stylo to sa la kate et loko na sepe nango ezali yango wana parce que bato pe ba ko simbelo ba stylo ya ndenge na ndenge mais oyeba que il y a un Dieu oyo azali capable au travers les stylos oyaye pour réécrire encore l'histoire de ta vie. Pourquoi mon frère ma sœur tu es découragé? Parce que ça hôpital, parce que parce que non, c'est encore possible avec Dieu. L'homme de Dieu, le troisième point, vous avez dit un miracle. Un miracle sans précédent. Sans précédent. Donc, et seulement balami balete. Voilà. Nesika tolinga to comprendre parce que tant le un miracle sans précédent, ça va de comme si ba comprendre dango bien te. Yona linga ki olobe dango malamu pour que bat bazolanda biso ba comprendre que miracle o esalema nanute. Miracle sans précédent, c'est-à-dire esalema deux fois te. Salema kakambala moko. Mbala moko ka. Oyebi baninga ezala ba miracle lelo tozomona na l'église na biso ezala miracle moko similaire, identique. De basala ki yango l'église wana mona ngo pe l'église mususu basala yango pe mususu moto mususu moto moko babimisa ki mbisi koto mususu pe ba ko bimisa ele ligoro koto donc ezaka ba miracle moko similaire mais oyo eza miracle sans précédent nano esalemate nano esalemate amen nzoto ya moto akufa mowei et que le kotuta nzoto ya mowei ya moto si akufa donc mort plus mort et pesi vie. Amen. Wana eza calcul ya batote, eza calcul ya unzambe. Mort plus mort, ça donne la vie. Les calculs de Dieu. Ça c'est les calculs de Dieu. Amen. Miracle sans précédent. Sans précédent. Tala nzambe aza nzambe. Nalobela nanu mwanda mbwa via Élysée. Parce que na texte totangi na 2 Rois 13 wana. Soko bandi na verset 14. Balobi ete Élysée akufaki bakundi ye. Mais Élysée est un prophète puissant. Amen. Un prophète oyo atikalaki na manteau ya Élie. Ozomona un homme oyo azalaki na onction. Mais Élysée akufaki na nina maladie. Élysée akufaki na maladie. Moto aza plein d'onction. Mais akufi na maladie. Yemoko maladie akoki yemoko akoki komibi kisate na maladie na ye. Élysée akufi na maladie. Toza bato. Ezate so passer azo sambela pona bato bazobi ka passer na ko belate. Et d'ailleurs la plupart so oyoka moto akufi totuna kabiso nyoso akufi na maladie ni. Akufi na maladie ni.
po moto akoko kufa bongo te et pas na biso ba bantu ba africain moto akoko kufa bongo te soka moto akufi na maladie faut ba to na maladie nini akufi nango po moto akufa kaka bongo te akufi na maladie nini bakomi ko luka basala autopsie ba luka bayeba Elisa akufaki na maladie yango be batangela biso kombo te mais akufaki na maladie soki to lobi par exemple covid soki moto akufi na covid est-ce que les sumo te mais likambo akamwa prophète akufi na maladie bakunda payer et si pe apola miku apesi ebima mais bakei ko bwaka moto na kati ya tombo wana ya Élysée donc tu sais qu'Élysée déjà mikwa na yesi et bandaki déjà ko bima libanda et que ko tout amikwa ya mwana mobali azanga kombo po moto tozote azanga kombo peut-être ezande kombo na yo yangana nazo yebisa ke nzamba za capable ya ko réécrire histoire ya vie na yo akei a tuti mikwa ya Élysée balobi ete moto alamuki amen. Alléluia. Amen. Miracle nane salemate. Bon, nasa ko imaginer. Famille ba abandonna ki bembe na bango bakei. Bazongi na bandako. Bible pesi biso na ndenge na lobaki saka verset moko ezolobela histoire moto. E bandeli pesu kana ezaka na verset wana. To yebi suite te ezalaki ndenge nini. Tango asekwaki na pesa exemple. Sikoyo ifo azonga na ndako. Tango moto abandaki ozonga na ndako. Bato ba rejetaki ye na kati ya cimetière sikoyo réaction na bango ezalaki nini tango bamoni muto yo abandi kozongela bango na kati ya mboka bien aimé dans le Seigneur mukili lelo koki kobwaka yo mais soki nzambe abandi ko réécrire histoire ya vie na yo tango za kozonga bato bakokama yango nanga na yebisaka bato boye tika nzambe a réécrire histoire ya vie na yo tika bato ba abandonner po nzambe banda kosala musala na kati na bomo na yo médecin nyonso soka alingi coopérer mutu akota kaka yemoko na ba infirmier na kati ya salle d'opération jamais amemaka famille amemaka bami et connaissance po alingi asala musala wana bango bazala te bango nzambe yemoko asala musala na ye soki asilisi okoti na salle d'opération na ye soka asilisi abimisio na miso bato po ete alakisa makasi oyo ye nzambe na biso azali nango. Voilà un miracle sans précédent. Mort plus mort, ça donne la vie. Ça, c'est le calcul de Dieu. Peut-être yozo kan sa vie na yo na calcul na yo moko. Ozo tala ba vie na yo na calcul ba projet na yo na calcul na yo moko. Mais nzamba za na calcul na ye. Bible bi banzela nzambe za banzela na bisote. Ba voya nzambe eza ba voya na bisote. Et si ka bato bataleli yo montre nzamba za capable ya ko changer situation na yo. Et si ka bato bataleli yo montre nzamba za capable te bato ba changer langage na bango. Nazo kazata mwana mobali azonga ki na mboka. Na yebite ba ke ndenge ni. Na yebite émotion ezalaki ndenge nini na yebite bato bakumisaki nzambe ndenge nini c'est-à-dire mwana mobali oyo abandaki une nouvelle vie avec le Seigneur. Amen. Et nzambe wana azana makoki pe lelo ya kosala bolamu na kati na vie ya motomoko et puis eloko elekela kanga na texte oyo mwana mobali oyo asekwi na kondima nani avec la foi de qui Lazare abimana kunda na kondima nani. Est-ce que Lazare yemoko muta confessa ki ngalelo nazobi mana kunda ndenge biso to sambela ngalelo je sors Lazare je sors mais non Lazare azalaki na kati ya kunda abimaki na kondima ya bandeko na ye mais lokola nzamba azalaki na plan merveilleux ya mwana mobali oyo to moni ata kondima mwana mobali oyo te mais to moni de plan ya nzambe likolo ya bomo ina mwana mobali oyo nazo bisande komoko zalia wa ozo traverser ba moment très difficile ozo landa biso pardon ozo traverser ba moment très difficile. Dieu a un plan merveilleux pour toi. Les Cambons nzambe alingia sala na vie na yo ni famille na yo ni ba mi connaissance ba kokota yango te. Tangwana nzambe a créé problème tango mosusu na vie na yo ba abandonner yo batika yo na situation yo zali nango po yo kangama na nzambe omona loboko na nzambe na kati na bomo ina yo ndengo solanda biso boye soki ozana kondima epai na nzambe soki oti miso na yo kaka epai na nzambe na ba prophète mokilité na ba pasteur na mokilité otika ka miso na yo epai na nzambe nzambe wana azali na makoki ya ko réécrire encore histoire ya vie na yo. Nzamba zana makoki encore ya ko recréer histoire ya vie na yo. Voilà pourquoi bien aimé pourquoi à un moment oza ko se sentir que ça délaissé. Mais na lingi lelo bando comprendre que 2022 c'est encore possible avec Dieu. Amen. 2022 c'est encore possible que le Dieu de la Bible a créé une histoire. Bien aimé bato bazalaka wana pona ko bwaka. Bat bazalaka wana pona koloba mais nzamba ye ko sala un mort nzamba ye ko sala ke mutu akufi Bible zobe la biso cadavre mususu
mais na suka tozomona y a la vie dedans. Bien aimé, simplement pour te dire que ba calcul ya Nzambe, l'homme de Dieu vient de dire ça ya batoté. O bat bazo kanisa pono na 2022 yango te Nzambe bazo kanisa. Ba stilo ya bat ba simbeli yo yango te stilo ya Nzambe bazo linga koma. Voilà pourquoi confiance na yo, espoir na yo tia yango pa na Nzambe. Bien aimé, boza ebele bozo landa biso. Yo zalaka toujours na bitide ya ko bipe. O mesana na ba bip makasi. Est-ce que kokite ko bengaka? Est-ce que kokite nengo zolanda message o contribuer même? O que ce kokite est-ce que nengo zolanda émission boye? O bimisi po bino je vais contribuer na soutenir œuvre de Dieu. Mais yo zakawana kaka pona koko bipe émission zoleka boye zo bipe, non, ce n'est pas bon. J'aimerais te dire que nous sommes là. Nous sommes là très ouverts pour la critique na bino, très ouverts pour la suggestion na bino, la contribution na bino nyonso tozawana. Voilà pourquoi koko hésiter te okokipe ko benga biso. Oza mosa yanzam, tu es serviteur, servant de Dieu, évangéliste, pasteur, docteur. Na évité titre nini, mais simplement numéro 1 est affiché na bas écran na yo, okoki ko benga biso, pasteur révérend Paul Tati Matalanga leki lobi pe kokipe kozala yo oleka o édifier peuple ya Nzambe okoipe koleka o partager message moko Nzamba tie kati na yo pour ce pays, message moko Nzamba tie kati pour de différentes familles o bazolanda biso bakoipe kozala édifier au travers message na yo yango ko hésiter te benga biso to kosolo to bisa ndenge nino koki kosala pour que oleka na émission La Voix prophétique. L'homme de Dieu, il y a encore un message parce qu'on a développé 3 points. Est-ce qu'il y a encore un élément où peut-être qu'il pour liboter Nzambe bazala béni? Juste, je voulais tout simplement prier avec tout celui où yazoko landabiso na katina na itando oyo eke. Pour être maloba oyo Nzambe apesi biso, c'est encore possible. Ezali pona kopesa kondima espoir, espérance na mitema ya bana na Nzambe, na mitema na bandeko ba oyo baza kobungisa elikia na kati na bomo ina bango. Na ningi ko rappeler na peuple ya Nzambe likambo moko ya motuya. Paul na acte chapitre 28 tango baswaki ye na vipère. Bato babadi kotalela yengonga na acte chapitre 28 tanga texte wana à partir du 1er jusqu'à 14 komonango bato babadi kotalela yenga ngonga balobi ete vipère venez na ye umela kate peut-être dans quelques heures il va tomber batali boy 5 heures leki 6 heures leki 7 heures leki 8 heures leki 9 heures leki 10 heures leki 11 heures leki 12 heures leki 13 heures leki 14 heures leki bato ba changer langage balobi ete oya za Nzambe bandeko nalingi koyebisa pa na ndeko moko mokile koki ko changer langage par rapport na oyo bato bazo kanisa po na yo mokile koki ko changer langage quel que soit ba venin à vipère kota na kati na vina yo Jésus azali capable ya kosilisa ba venin wana nde nalingi na sambela po na bandeko nyonso ba oyo bazali kolanda biso bo bandimi voix prophétique oyo esakolami lelo na etando oyo eke po na tina na bino Nzambe azali capable. L'homme de Dieu avant de prier pour na bandeko nalingi au rappeler les sous aspect moko uti ko aborder c'est vraiment important ko yebisa na batwe que par rapport à situation comme la qui Paul vipère asuye babandi ko talela ye chrono babandi ko tele balobi awa c'est fini mais alors que tozomona qu'il y a un Dieu oyo uti kolobana deuxième point qu'il est le maître des temps et des circonstances élément wana to lingio fandi sango malam avant to le quand même na prière libota bana na Nzambe venez à vipère tout na bato nyozo bayebi venez à vipère so ki vipère a suivi 5 minutes ou le kate il faut déjà kota na sama bele obandi ko gonfler situation ya vie na yo bandi ko changer bongo Paul mosali na Nzambe vipère a suivi bato bazalaki na ye wana balobete no moto Nzambe alingi lisusu te justice
nzambe eza susu mpo na ye te bazotalela ye ngonga mpo bayebe ete akokufa d'ici là mais nzambe aza capable ya kochanger temps mpe circonstance eloko naza koyebisa na bana na nzambe bozolanda biso nzambe biso tozosambela adonai oyo akela likolo na se yesu masiya aza na makoki ya kochanger temps na circonstance ya vie na yo quel que soit bavene nyonso ya kindoki ya maladie ekota na kati na vie na yo bato bazotalela yo na montre mais soko oza na yesu otie kondima epai na nzambe bato wana bakochanger langage na bango changer langage na bango parce que c'est encore possible que ta vie change. C'est encore possible nzambe abanda ko réécrire histoire ya sika ya vie na yo. Yangwana nazo yebise pai na bana na nzambe. Bosala na konima pola tambola ki na nzambe pola zala ki mosala na nzambe. Mais nzambe apekisa ki te vipère aswaye. Nzambe atiki te vipère aswaye. Et puis nzambe ko permettre ba situation difficile compliquée. Nzambe ko permettre ba situation très compliquée comme la yo. Mais nzambe azana makoki ko manifester grandeur na ye puissance na ye likolo na likambo na poison et komi pe continue nzambe azaka kanzambe nzambe azaka kanzambe bakamba ba poison ngo kuto ezo tambola kanango ezo lekanango nzambe pe azobikisa kaba oya ye ozomona bien aimé dans le Seigneur nzambe azali capable ya ko changer situation na yo na minute ondengo zoyo kangai soki ozana kondima nzambe azaka capable ya ko changer situation na yo ata bazotalela yo na ngonga montre ba ko changer situation pe ba ko changer langage na bango bako koma na langage mususu. J'ai compris une chose pasteur vie ya bato evandi na ba vocabulaire moto apasi azala kaka na ba vocabulaire ya bato apasi moto esengo azala kaka na vocabulaire ya moto esengo moto ya mbongo azala kaka na vocabulaire ya bato ya mbongo donc vie evandi na ba vocabulaire bato mususu pe bakosa na ba vocabulaire ya mabeli kolona yo mais nzamba za capable ya ko changer ba vocabulaire wa boyo baloba kete pona ye sili esuki ba mona ete ba vocabulaire ya sikebimi na minoko na bango ba bio nzamba za monene nzamba za bikamwa bato mususu tangu sosa na kati ya mbeto hôpital déjà babandi ko kabola biloko na yo na ndako po ba yebete ndenga na minute azokende mais bako kama ete motango abiki azongi na ndako aya kokuta biloko ne déjà si babandaki ko kabolango nazo yebisa yo lelo intervention o ezaka makama intervention surnaturelle ya nzambe eza makama ya mutu te awa prophète te o pasteur te nzambe ye moko moto aza ko intervenir na situation ya cadavre oyo to monite ke Élysée aza ko intervenir awa nde nzambe moto aza ko intervenir na situation na yo papa mama frère nanga sœur nanga ezaka ka nzambe moto akoki ko intervenir d'une manière surnaturelle pe omona loboko na nzambe na kati na bomo ina ndeka kana zolo baboye sokoza na kondima quelle que soit situation zali na ngo bana komono nzambe asalela yo na kati ne kuruze na nzela na mwana na ye Yesu Kristo. Bible lobi maladi na biso ye motamemaki yango infirmité na biso ye motamemaki yango na kati na nzoto na ye bakaba maladie incurable bande comme sous bazo connaître on a ba famille c'était un état malade bandi na tatezo kitezo kitana oki opengele les mamans kwa malade na lingi kolobela likambo yo lokola ba tradi praticien te parce que ba tradi praticien mboko yo kaka na bikisaka diabète na bikisaka tuberculose na bikisaka boye ezape na bato mususu na Bible nete Élise akufi na malade oyoka Élise akufi na malade mutu kokufa na malade eza péché te mais soki nzambe intervenir na kati na moto na situation moko ya maladie ezali po yo témoigner bolamu ya nzambe ezali po te gloire ezonge pa na nzambe. Bible lobi na psaume 115 je crois bien non pas à nous donne gloire mais à ton nom donne gloire pour ton amour et pour ta fidélité. Gloire des zonga ke pa na nzambe elingi kolobate soki nzambe intervenir te na kana yo ya maladie donc azan nzambe te azan nzambe parce que Élise wa akufaki na maladie maladie no monte ko makie mais to kame miko Élise pesi bomoi na moto ya kufa donc nzamba sa souverain asala kandenge ya lengi d'une manière surnaturelle. Ça c'est le vrai surnaturel, ça c'est le vrai surnaturel. To moni intervention moto te to moni ka intervention nzamba peuple congolais ya Brazzaville bozolanda biso nazo ebisa bino mboko yo po ebonga to tombola kaka miso epai ya nzamba epai ya batote lelo ekomi na église musu po kutana na prophète kutana na pasteur faut pesa droit ya consultation na ba pasteur bazozo ba consultation bazozo ba consultation po basambela pona yo na sepela kana mwana mobali o matuta soko zolanda nzamba pambolela ngai yo mungango yo abikisa babeli ya senga mbongo te seyo papa nzamba pambola yo matuta
parce que yonde moto la kisi na kisa sommet bato ba comprendre en côté mungango abikisa babela senga mbongo te ezaka ka Jésus lelo na kisa sommet même prophétie ya pamba biso tozo ba voix prophétique eza gratuitement mais lelo prophétie eza il faut faire ça quelque chose pour basala la yo prophétie longola miso na ba prophète wana yo talela kaka nzambe mokeli na yo d'une manière surnaturelle akoki ko intervenir na kati ya situation na yo pe azana makoki ya ko réécrire histoire ya vie na yo. Alléluia. L'homme de Dieu, vous pouvez maintenant prier pour Nabana Nzambe. Gloire au Seigneur. Tobandi année et puis tozana mois ya janvier. Alléluia. Bandeko nyos bazola ndabiso na bandaku na ba pharmacie na bureau na yo siko zola ndabiso na ngonga oyo. L'homme de Dieu est là pour prier. Alors que le boko Nzambe kola ko sela yo, n'hésitez pas de témoigner. Même na kati émission oyo ou même dans votre église. L'homme de Dieu, vous avez le temps pour la prière. Merci toliki tobon de la soki de 3 minutes awa. Bien sutanga zo bikisa bata zo lobete ta foi ta sauvé. Kondima na yo bikisio. Yesu alobaki te kenga moto na bikisio mais kondima na yo bikisio. Soki ozana kondima na minute na lingi na bondela. Nzamba za capable de changer situation na yo pe a réécrire histoire ya vie na yo. Na yebite situation nini yo zali nango. Na kati ya ndako to na nzela soko ozali kolanda biso, to na kati na motuka, to na kati na hôpital ozali kolanda biso. Nzambe alola kolona bikamwa tata na nkembo oya lekiri kolona nyonso. Oyo sala na bomo ina mwana mobali yo kombo yebani te. Bikamwa sala kati na bomo ina ye moto akufa mais o permettre te mikuwa ya mosali na yo Élysée ezongi saye na bomo Yesu Kristo obongwani te ozali na bomo yo ozali ko sala lelo lobi pe libela na libela sembola loboko na yo lo sambo tozo tombola et localiser bato nyonso bazana bandako et localiser bato nyonso bazana bopito bazana kati na pasi to na situation moko difficile azako traverser na kati na vie azali na taxi azali kolanda biso Nzambe ya lola na bondeli epai na yo na kombo na masi ya Yesu nkolo na bikamwa yawe Nzambe na nguya nyonso nani akoki kosala bolamu nani akoki kosala bolamu soki yote nazo sambela maladi nyonso ezalaki na nzoto na yo Yesu akomaki maladi po yo zala en bonne santé Bible lui par se mettre sur que nous sommes guéris nazo déclarer guérison na situation yo zanango nazo senga ba porte fungwama na kombo na Yesu Masia bikamo na Nzambe landa yo d'une manière surnaturelle okomona changement na kati na vie na yo na kombo na Yesu Kristo yazali kolope mobikisi na biso to sambeli petolobi amen. 089 156 28 01 et numéro est allé affiché d'ailleurs na bas écran na yo okoki ko benga o témoigner grâce pe le boko ya Nzambe comment Dieu s'est manifesté d'une manière miraculeuse dans ta vie. Bien mais nous sommes là le lundi la diffusion mercredi vendredi et puis dimanche ozali pasteur évangéliste docteur prophète pasteur serviteur servante cadre yango oyo pour que obima kaka na église na yote mungongo na yosuka kaka na 4 kwa ya mi église na yote voilà cadre yango oyo koki ko ya o pambola bana na Nzambe alors que nous sommes encore au début de cette année 2022 koki ko leka ya un message que Dieu t'a donné bien aimé l'homme de Dieu yaka o kabola sango malamu oyo na libota ya Nzambe peuple ya Nzambe bazala béni bazala édifié parce que Bible zo bana biso o Nzamba tie kat na biso et kokito kene jusqu'aux extrémités de la terre ezali pour que bato bayoka maloba na Nzambe babikisama bapambola mape bakangola yango ko hésiter tout ça na message une parole que Dieu t'a donné kokiko édifier le monde entier bien-aimé yaka au mona biso tosola magazine La Voix prophétique. L'homme de Dieu, révérend Paul Tati Mantalanga, okoiko rappeler na bandeko numéro na téléphone soki ekokoza la possible na bandeko bakoipe ko benga yo bakuta na yo bazana problème tant mususu Nzamba sala ki alanda biso uniquement parce que au travers numéro o tant mususu ko en contact na yo azana ba problème pour partager ou rappeler au tali caméra na yo et puis je rappelle na bandeko numéro na yo. Merci pour na bandeko nyonso balandi biso nalingaki d'abord na pesa merci et pas na molonga na ngai
oyo aza ko soutenir ngai na kati na mabondeli Maman Pata Marie Makusela vraiment ba bisou pona yo et nazo pesa pe merci na pasteur titulaire nanga révérend Nestor Mumwenga, pasteur Loli, pasteur Sophie et puis na secrétaire régional AI papa révérend Koli Mbongono oyo bakoki kolanda biso peut-être netando yo moke numéro na biso ezali 081 donc qu'est-ce qu'on dit plus 243 voilà 81 32 24 778 plus 243 81 32 24 778 biso tozali na église locale ya CBFC na Wileri na Lingwala na Kitega tozali wana na Wileri na Lingwala soko za na Wileri kaka na Lingwala wana okomona église ya missioni are ya missioni donc tozali wana tozosala musana nzambe apambola bino. Merci beaucoup. La voix prophétique, tozokoba émission na biso bande konzamba pambola bino, toza béni lelo na mateya oyo touti kolanda ensemble na bino avec le révérend Paul Tati Matalanga. Toujours rappeler que zali moko ya ba pasteur na kati ya la grande communauté Baptiste du Fleuve Congo CBFC en sigle. Et par là, tozo pesa pe mbote na bana nyonso ya CBFC Lingwala. Bisika papa révérend Paul Tati zali moko ya ba pasteur. Topesi pe révérend Mumwenga Mbote et puis sans oublier notre papa Yayo Yangoyo, notre secrétaire régional AI papa révérend Koli Mbongono papa Yayo Yangoyo et tu es bien que nzamba kosunga malgré ba charge na bino vous allez ko assumer ils ont salé que des fois boya te ko kabwana biso maloba na nzambe toujours tozondima que to koyamba yo pe na kati na plateau na biso ya émission La Voix prophétique nazo rappelé na bandeko cadre o ezali cadre malamu vraiment cadre ezali idéal pour na biso basali na nzambe to kabola message o nzambe atie kati na biso esuka kaka te na église bisika yo zali l'homme de Dieu a sali déplacement parce qu'il y a un message o nzambe atie kati na motema a hésité te a bengi pasteur na lingina leka na kabola pe maloba na nzambe o na peuple na kolo nyonso bazali kolanda biso et yango to réserver cadre o merci na bino nyonso o bozali ko kotisa biso na bandako na basalo na babiro na bino nzamba pambola bino biso toza na esengo ya ko présenter bino émission ya pokwa na lelo rendez-vous na biso ezali mercredi rendez-vous na biso ezali vendredi et puis le dimanche wana batan oyo bokoki kolanda émission au voix prophétique joie numéro oyo parce que tozozela yo obenga pona kofinga ko critiquer te mais obenga pona ko encourager. Que le Seigneur vous bénisse abondamment bisika nyonso bozolanda biso to sepeli tozondima eke soki kolo a bombi pe abateli biso tokokuta na bino mercredi et puis le vendredi. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Merci na bandeko nyonso ya régie, merci na bandeko ba bombami na sima caméra o bazo sunga eke tokota na bandako na bino. Bye, que le Seigneur vous bénisse.